Ouais, tous les gens qui sont live avec le messager de la bonne nouvelle depuis Mongalema. Donc, Boyeb Saba Master, beaucoup t'as vraiment ébélé, belé, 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 belé. Le long à la Kaki, Nagosa la invité, fallait la salon mercredi. Mais actualité, Oyo, comme la vie sur lobby, et battre belé, bazo benga, proverbe, nengenini, au vendi kimia. Bon, dans mon égard, qui ba master belé ba sali sali mais mutuna mutuza na ndenge na ye nzambe alobelaka ye na ndenge na sensibilizaka bato. Alors bana Congo bino nyonso bomoni makamu nini ezosalama na Congo tango toza koyebisa bino ke Kamere azalaka congolais te, bato belé balobaki aza mwana na biso, mwana Kivu tout et tout. Soko moni mutu tout alobi ke Kamere aza ndeko na ye seka azaka Rwandais. Kamere, mama na ye, avanda a na Manchester na simanda kunanga. E pa nga na zali na e pa mama Kamere, eza même pas 5 minutes. Na mais splatting, batu ba Manchester ba ebi. Mama wana ya Kamere na mikanda na ye azali Rwandaise. Batu bele, po mama ye ba yolo banglais te, nga na zaka interprete ya Lingala, Kikongo, na français awa na Manchester. Na sala ba interprétation et belé belé na zaro sala pe na ki allemand mais comme ki allemand e bunga bunga na yebika mwa ndamu na tika na ndamu na longwa mais ti lelo na sala ka interprétation ya anglais lingala Kikongo awa mama wana azali rwandaise avanda na Manchester ti na Kamere akimisa yango Kamere azaro ya butu butu awa Kamere azali congolais te Kamere azali rwandaise azali nationalité rwandaise plutôt. Kamere a travaillé jamais pour na Congo. Et Kamere batia ki wana pour surveiller ka Tshisekedi. Sikoyo, pour Kamere a geno pesa 30 ngombe na mwana ya bourreau ya Congo, un criminel rwandais na Congo, c'est-à-dire azali membre à famille. Et tala Kamere se permet à Kekuna, azo sakana na kombo à président de la République abi. Président a regretté nengeni bo invita qui était falaya. Au lieu que nena kombo na ye moko a komi ko sakana na kombo ya président de la République. Bo mona Kamere ces derniers temps a comment ko se permettre so ba telemina Tshisekedi a se permettre que no lobelage makamu na matoyo ndire master na ye. En tout cas, Kamere il faut bana ya kin bango moko ba ke no ko kanga ye na palais de la nation ba tie na camp de concentration. Et na ngonga oyo ba Rwandais nyonso toyebi ke batu tout ba ba Rwandais oyo bino nyonso boyebi ke ba ba Rwandais bana ki il faut déjà ba banda okanga bango batia mona camp ya concentration parce que baza ba très très ba ba criminel et na bosenga na bana ya nini na moni Kamere il faut ba boma ye te Kamere ba ko bomena na bongo te fo ba kanga ye ba juger ye ayebisa biso makamu nini ya sala na Congo pe nini bani ba sala parce que et là, on a vu Sabino. Si vous avez dit que tout ya maboke, bah comme qu'on finit avec un poteau, et ça les stratégies, il y a tout type power. Et là, koyo, bah bengela ki, bah joue à ka j'ai au moins c'est à ka y a na makango à Kabila, ça la kangwana. Pour Olive, à ça moins c'est à Kabila t'es vraiment c'est à Kabila, à ça la kabongo moins na ya Rugweza, ou à ça li bongo PDG au FIDA, à ça li rwandaise. Donc, il y a un redistribuer le peuple. Voilà. Et le il a un comédien, a fait un bongo, babanda guerre na bato ya diaspora, pour battre distraction, battre la distraction, bango kuna, sorry, bani basa la balkanisation, na résumé aussi mbate. Bon, mon rôle, il y a Olive Lembe, moi si oyo a zakote ka madesu, moi si oyo a zaki moi si a igota Nzambe, a bomisa igota Nzambe, a ki bolimi sanga, a ki femme publique. Et lelo oyo likolo ya ba mieto bazopesa ye apesi baz tu oyo bazanga mayele bo ilimisanga na kombo na obenga oba nyangala kata bato a pasi bazoke no tia temena bato a poto et ngana ko senga na bana poto nyonso tu bo répondre bango soute bo pesa bango embargo bo tala asu ba théâtre na bango te c'est tout bo tika Olive Lembe na Kabila so ba théâtre na bango et le ba yo senga pardon pe ton di ma pardon na bango te. Bango na ba musicien ba koti na embargo parce que c'est pas normal ba to passe ba to biso to yedaka
Nico Yayula, bonsoir Nico, Nzamba Pambolayo, Viviane Alobi, merci et Pasta Olobi Nyonso, Lisa, la Zaïroise Alobi, Olive Lembe, c'est une femme trop hypocrite. Non, elle n'est pas hypocrite, c'est une criminelle. Parce qu'elle fait ça aux vies aussi de tout le monde. Quand elle appelle, quand elle regroupe tous les chroniqueurs et tous les gens de Maboké chez lui, avec quel objectif? C'est ça l'objectif. C'est distraire les Congolais. C'est lui qui les finance. Maintenant, c'est elle qui est en train de financer ces gens-là pour entrer en guerre avec nous qui sommes de la diaspora. Avec quel but? Ça dit la distraction. Alors, Binobo, répondre, bah, moi, soutenir mon île, il a la Zaïroise, bah, comédien, bah, ingrat. Nga natala ka sou théâtre té. C'est vrai, kota la bango sou té. Bo tala ka mo sou té. Nga, en tout cas, nzamba zo tala nga. Natala ma bo ke kala. Daye, bazana ba ti, ba ilo edikatif té. Puis, même ba scénario na bango, yana nga andenge moko. Namoni, Ngwanda Honoré Alobi, opération des abonnés na ba chaîne na bango, Olive Lembe, Asomba. Ouais, bobima na abonnement na ba chaîne na bango, botalaka bango souté. C'est simple. Omoni ke bango bazo finga, Nzamba sali ete caméra sala gaffe a ke noko bimisa ki Rwanda na enyo surtout na Rwanda. Et na yebite so caméra oza na courage oza na suna Congo. Et so oza na Congo, bino oza na Kinshasa fuko sila na ye. Nazo mona ba parti politique, nazo mona ba opposition, même le président Elie Fayulu, il fallait a profiter na likamboyo basi la na kamere abim sa population libanda ba kenne na palais de par, na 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 nini na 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 na, na palais présidentiel ba ke doko bien na kamere une kamere ne peut pas être directeur cabinet à président, c'est un Rwandais ozo mona ezali ndenge wana quoi. Donc biso ba congolais tozo senga na président na biso Elie Fayulu. Toujours c'est un président ou un marionnette. Tu sais qu'il dit, bas s'occuper na caméra, à sakai na Congo trop. À quoi que sakai na biso tina niveau anate, que soit bangombe na biso, à qui ne coupe sa ngokuna, na mbongo Congo qui ne coupe sa baburo na biso. Et azo qui ne coloba, à qui qu'on représente Kivu. Est-ce que lui il est de Kivu? Donc à qui qu'on signale balkanisation, que na yeli bino, que na yeli coupe sa bino Kivu, à part Rwanda. Akendaki mariage te, il faut la Kagame benga ki ye, akende ko pese rapport, pe pese instruction nin bako sala. Parce que le plus grand problème à Rwandais, bazo banga le 24 janvier. Namoni évangéliste Samuel Bin Dalobi, Christ est vivant, batu oyo, ba nzambe ako sila na bango, ouais, asolo nzambe ako sila na bango. Namoni cher Timangalobi, si, vous avez raison, mais peuple congolais, ata olobi ndenge nini, mawatu nzamba sunga. Namoni José Ekanga alobi, kombo wanande, ebongi na bango, ba nyangalakata wana, soi-disant ba comédien, tokotalaka lisusu buzoba na bango wana te. Merci Ndeko. Bo pesa bango embargo, to vivra na théâtre na bango te, to anati na théâtre na bango te. Botala ba théâtre à Kala, ya ba trio da soufa, botala biloko à Kala, ba mangwa undengi wana, botala biloko ba mangobo, botala biloko à Jani Fai, Jani azana poto, ba petit nanga de Londres, ba na poto ba kosa ba buzo ba bongote. Bo sundo la biloko à Kinshasa, na bo bima bima na ba groupe na bango, ba na poto ya basi na kimibali, bo répondre ba ngote, toi niveau mokote. Yo o am na poto o vivara mieux que bango, bango bazo utiliser bango. Sima sima ba kolela. Po eza système ya Moutou akoufi, ali go koufa ye mon côté. Kabila, système des alliés, agent 10-10. Les voleurs ne viennent que pour détruire et égorger. Ali go koufa ye mon côté. Pour Bahébi, après le 24 décembre, après le 24 janvier, Oyo, d'ailleurs, en avant le 24 janvier, bon, moni bien que Bango bazo benge président Oyo, ba nomakiye, qui est, ba msou bazo benga ye, président Moko, azan anatinate. Mais je crois que moi, Tshisekedi a quinoa. A comment la sa vraie face naïe, n'a pas comment l'ingasco marambazo sala, pour lobby na boutou azalaki na Angola. Ce que tout n'a akati vacances ne na mwanda ki na Angola poani. Pour comprendre que, ba Rwandais, bazo banga le 24 janvier, parce que le 24 janvier, a koksa une année, constitution na biso senga, président a dissoudre, nani, parlement na sénat.
eloko bazo banga ngwana me balinga balinga te ekosalama na comprendre siko ke Tshisekedi oyo biso tozomone peut-être très très azaki na bula ba bien na banina ko kotelete me na ko kotela ye soki vraiment après le 24 a dissoudre assemblée wana nyo surtout a dissoudre sénat na parlement soka a dissoudre ngo mbala moko nga na ozamuta liboso na osala émission na sabino ke fati a béton parce que na ngonga oyo biliaki ba ba rwandais bikoki balkanisation et simbité oyo mindele basalaki na soudan oyo basalaki na ba éthiopie na ba wapi bakoki yango te na congo félicitations po nzambe na biso aza na bomoi nzambe na biso azobatela biso nzambe na biso malgré ba pasteur mingi ba mukuna ba walesa ba nani ba kabongo ba mutombo bango nyonso komoka ya baluba na baluba baluba ya ba pasteur a solo bazali na ndima na bango me mingi mingi oyo bazotia makelele na ba radio na ba télévision baa bandoki na lukaka daye bango mpona délivre bango bakima alo nzambe abundeli biso congo même mobutu azalaki sataniste na époque ne alobaki le congo restera un et unique unité ya biso bakongole bakoki biso te bakoki kokabola biso te babengisa ba chef coutumier ya est ya congo bakenda na rwanda bapropose bango mbongo balongola bango na est ya congo bamema bango ti na allemagne bapesa bango bambongo mpo bakota na rwanda baboya nzambe na ngai apambola bino nyonso tu donc à partir ya le 24 janvier compteur ekomi ya zéro ba rwandais nyonso bapakata mbangu yo rwandais yo tuti ndeko ni azala na kinshasa benda ye matoi ngongango oyo abendana kope esimbi te kope soki esimbi te batulaka mwisi ya zaza kope soki esimbi te bakimaka batikalaka wana te nzambe azobundela biso nzambe azolongisa biso malgré bakanisaki ke biso bakongole toa bata miziki bato ya komela kolangwa basakana na biso me na ngongo nazoyebisa bino la paix a changé de camp la paix a changé de camp bakobanga ekomi na kan ya barwandais kobanga ekomi na kan ya bato wana ya bazalaka zolo milai mitu milai ce sont des criminels parce que babomi bakongole ebele banyokoli biso basali biso mabe comment Vital Kamerhe akozwa risque ya kokende na rwanda kosala baventure oyo asali wana c'est-à-dire aza na congo na terre moko konki c'est-à-dire il nous respecte pas malgré makambo nyonso tosala ye na poto nde tobeta ye na amérique na wapi na wapi il continue à ne pas nous respecter alors akende kozwa bangombe na biso akende pese pa cousin na ye james parce que james azali moto atindaki ye kuna asala mosala epa Tshisekedi abanda kozwa baplan nyonso toakende kopesa donc Vital akendeki kopesa barapport et puis azozela bainstruction ndenge nini yako se comporter na groupe na ye oyo baza na kinshasa mpo batia desordre na congo bien aimé les rwandais que vous voyez vous ne le verrez plus parce que tolobaki année 2020 ezali année oyo nzambe azo restituer biso nyonso oyo toperda eloko ya liboso nzambe azo restituer biso ezali goma ezali kivu tout le kivu kote kuna tu ya est barwandais bakomisa yango ya bango bainfiltra biso soki kabila ayaki mwana joseph kabila mpo na nini coltan na rwanda baata na litanga coltan te rwanda koma premier exportateur ya coltan mpo na nini barecette nyonso tu ya office congolais de contrôle occ ekoma okee na rwanda rwanda bazotonga ngo na mbongo ya zaïre yango wana mozito nzambe apambola yo balinga balinga te tokoanexaka rwanda na congo soki basakani tokoanexe mpe uganda tozwi rwanda uganda burundi toanexe yango na congo mpo baa bamendre me basakani na biso tro alors yo mwana congo ozolanda nga yo mwana congo oyo olingaka congo totikana na badistraction toyebisa bato baza na kinshasa babima bakende na palele na nation bakende kokangela biso Vital Kamerhe Vital Kamerhe aza un civique Vital Kamerhe ana mwasi ya bato ya jibe mpiana musique na ye kiti azokoka kobimisa baalbum te bayoge azolata ezosimba te likolo ya mere apale babaka ye ndeko na ngai na vi na yo batela mwasi no malamu soki mwasi na yo moninga abimi na ye to
alingi ya bimana ye, alingi ya destabilize vina yo. Bo moni makabuka mera sala, a destabilize via Jibem Piana, a destabilize foya Jibem Piana, Amida c'est normal, aza indienne, c'est une sorcière, aza Jezabel, papa na yende, aza ki premier musicien, premier magicien na Congo, leto za kabana mike, mouto za kosa lepso, abrakatabra, abrakatabra, indien wana za kole kanaba TV, eza papa Amida, koufa. Mais tike la mouana ne onction diabolique ya Jezabel. Ya mouana mouni alongwe na kindumba, azo raisonner, a comme qu'on rêvait déjà que hier, comme ma première dame na 2023. A salisi pe réunion, a si bango ke, biso to kotia libaya na 2023, Vital Kamerhe, mouana ya Rwanda pe Burundi, oyo famine mobimbeza na Rwanda, a comme qu'on raisonner que hier, comme ma président na Congo. Liboma vraiment. Donc, azo rêvait vraiment que yende prochain président na Congo. Alors, ba Rwanda, et ça courage était ça kindoki. Alors, il faut to telle la bango na niveau ko sakanate, Vital Kamerhe so a de azui courage a ko démissionner te bana kin basila na ye. Tozo senga na bana chang. Tozo senga na ba combattant ya IDPS ba combattant debout. Dossier ango ye libino. Avant na bo kitakinga kati bo no kangela biso Kabila, po Kabila sa kimi kinga kati ala suna kinga kati te, akomi ko bata mapo ba américain bana kin. Ba français bana kin. Bangole pe ba rozanakin. Tina oyo, fati askende ki nangola mbangu mbangu. Bangole ba rozanakin. Siko total a le 24, e si ka ba Rwanda ba okot sa trouble na Congo. E si ka ba oloka ba botola. Biso population otoza nango, toko kita na Rwanda na makolo sa mindu ki to kangi kangi bango, to buki buki bango to anekse mboka na biso. Alo trop se trop, na moni evangeliste ki yanga na lobi, bazo lota bako sutuka mbula oyo vive le Congo akomi Congo bien avec ka omoni ba scénario ba ne mon ensemble ezaka ka ba théâtre ba Kabila pour distraire bato siko banda a autoproclamé ki président akosa la place ni ezaka li sola vie na biso le regretter papa na biso Félix Tshisekedi nani Étienne Tshisekedi a prêta serment na bureau na ye. A tira la rosalate, tia koufi. Alors, banakin, et l'on moukwa mounen ali, Vital Kamerhe fou ote ya e. Il faut pas ou ben nana e nanou na présidence. Soki ti seke te azo koko ko revoke te. Soki ye moko Vital Kamerhe azo koko ko démissionne te, parce que aza espion. Aza espion rwandais na Congo. Do, il n'a jamais été congolais, il n'a jamais été, il n'a jamais aimé le Congo, il n'a jamais respecté le Congo. Et Amida, il faut comprendre, il y a un Ndumba, il y a un Ndoki, il y a un Moutasson qui a pris. Mais Amida, un jour, il y a un Jijaraï. Si il y a un jour, il y a comme première dame. Mais nani même Olive Lembe, il n'y a jamais comme première dame. Il y a un Kabila, il y a un Rwandaise, il y a un Mwasi, il y a un Rougouè, il y a Kabila, Olive, il y a un jamais Mwasi à Kabila. Yandaku, aza copine passagère. Et puis Kabila lingakete a betaye, a kataye suki. A nyokole mwasi wana zayi mwasi kito bota le longine nera komi. Et sa zana kimia. Ana kimia te ba tretare loko la mboa. Me ye mutu, bazo tindika ye, asangisa ba kronifwati, asangisa ba toa maboke, ba finga ba toa poto. Omoni nenge valera mwona poto e kiti likolo ya yo mwasi oyo, o kitaki ya oko bala mtoa maboke na Kinshasa. Taba poto aliaka pondu ya poto. Taba Afrika aliaka pondu Afrika. Yo tiki mibali na poto awa. Oke owele la mibali ya maboke. Ya mba kitisi nivyo na biso. Olongwe awa oke nobala sumdiata. Sumdiata mutamesane na uwese ya nini kudirek. Nanzetene na saa ya alala so ina salon so wapi. Olongolongo la mutuwana na milie sosial na ye. Omeme na poto awa na biso plas tofana na minele. Mwende bo homo saka anabatu. Amida akokoma mwasi ya basolda nyoso ya Congo. Wana ngwanda honore mtalobi. Eza profesi. Alo, bonjour mpangi na mono. Na moni mutakomiku na bonjour mpangi na mono. Bonjour mpangi, ebo eben kuna betuke bien. Betuke bana kwilu betu fesa la revolution. Revolution ya ba mulele yoke domen na betu bana kwilu. Mutulu saka na betu ve. Mama Hélène mena na Paris mbote mingi ndeko nanga
Kalamite, na vosa na Paris, tu vosa la programme, na voya kota la bino, po selil la Paris, ezonga. Nzambe nanga azo lokumu babo nani. Namoni Salomon, valala azo landangai. Mwanda honore azo seka. Bo seka te ndeko, kamera ko sa kanapso tina niveau anate, kamera ibi 15 millions de dollars, kamera asana babanti rebele, tango azaki président parlement ibara 200 000, kamera somi balupangu, tuna Kinshasa azo wede la kosoma balupangu. Asali bien somi balupangu, na po toko komisa msusu basusiate, toko komisa, menda kongaza ofute la nakini, na mbinza pijon na kananga 43, asombango, nda kwa seti yali. Ponga na kini na lako vanda, na nda kwa seti yali. Yana piscine, yana terrain, ya basket, ya tennis, tout kuna. Kamera pe yangu. Bana kati fa babi yanga babi, ah vie, biso kamsa ki yo ya ope, pale no zako fute la, ba pe yangu na kamere. Kamere mta sombango. Donc kamere, na moni ndeko nanga la kwanzila, la kwanzela zingo zongo kolomboka nzambe nanga pambola yo merci na nzembo wana oyemba kolomboka émission okutu nayaki préparé te bato babengi bengi trop na kotika bongo laptop nanga msusu wana eza wapi nayebi te soki bandeko boko permettre na récupérer ango na betela bino kolomboka en tout cas avec mes respects bopesanga 2 minutes 3 minutes na ozongela bino merci. En tout cas, merci Nenge pour permettre nga na sala moi déplacement na kende ko luka tablette oyo pona beta nzembo ya zingo de ko na biso kolomboka. Donc Kamere, il faut a démissionner. Na yebi que c'est un têtu a ko démissionner te, soki a démissionner te sengeli biso moko ba congolais ba na changu ba sila na ye. Po ako saka na biso na niveau wana te. Kamera saka na biso trop c'est trop. Kamere ako sakana biso bongo te po asakana biso mingi. Alléluia. Yesu azankolo. Nzembo sengeli kongoleni oso ayoka yango yango. Medite yo malobe bobima. Kolomboka la bisa maele ya bo kolomboka. Landry Miguel, bonsoir. Maman Hélène, bonsoir. Maman Hélène, mène à moi à Paris. Toujours dire où est-ce que ma colo. Ah, Landry a tout mis, il faut recommander na YouTube pour nous rendre en zéro. Comment ça va? La Kwanze, la Kolomboka. Kolomboka. Tobota la mabele la kwa. Bakoso abiso mabele te baba yuma. Kolomboka. Oh, mame Kolomboka. Maladie est comme dans la mort à sur la province de Sabiso. Colia est comme dans la passe, il y a 11 ans, on s'en est une lumba. Colala est battu passe, il y a comme on va faire. Ouais, et c'est là qui Kolomboka, Nsembo et Andeko Nabiso, la Kwanze, la moine à Londres, Oyazali Bongo, Ndeko Nangav Mampangi, Moutoua Kwilu, inspiré par mes esprits. Yaba koko pe esprit ya Nzambe asala Nzembo kosenga kolomboka ala kisabizaleli ya ba kolomboka. Alors lokola to ba kolomboka poto la kisabizaleli ya ba kolomboka Vital Kamere foto sila la naye a respecter biso te asaka na biso mingi.
Vital Kamerhe akozwa ba ngombe te ya ba Congolais na tango oyo bana na biso ba orphelin, ba opprimé, ba veuve, bazo sanga biloko kolia, bana na biso ba koma ba fazer, bana na biso ba koma ba chege, likolo na bango, ye azo sua ba ngombe na biso. Imagine toi, azui 30 ngombe, ngombe moko eza na $500. Beta siko kalki fwa, fwa 30 ngombe ake nango kombien. Mbongo wana zui wapi? Mbongo ya Congo, ya mwazo bali la bandumba, apar wana Vital Kamerhe abimana bana mike, na sidane aza nango wana, musane ko bimana bana mike, mwasine ya ndaku akima ye, likola olanda bandumba. Donc normalement, soki mboka na biso za mboka ezo se respecte, Vital Kamerhe akoza la, nani, na posto aza nango te, paska aza imora, a imoro. Ana moral te. Alo batu bazanga moral, bako ko travaye te na présidence de la République. Alo soki to yebite, soki bato bazanga na présidence de la République, bazo sakana, do yifo zalake, Vital Kamerhe mutu a programa ki, makamunyo sotwe salami ya conseiller à président Moussa Outo Koufa na Kenya. Bande konanga, mikolo outo zala, yekuto le gana salaki tout mon Afrique. Pona zonga na koma ko luka ba biye nini na kozwa ya mwe cher. Biye ya mwe cher zaki nani Kenya Airways. Bana Congo, so zali Congolais d'origine. Komeka kumataka na Kenya Airways te osala tour na Kenya. Kenya eza plateforme ya batuti. Place nyoso ba tuti ba bomarabat. Place nyoso ba tuti ba salaka complot. Tala, place nini yo kabila ba kamera ako sala dani. Ako sala réunion na Tshisekedi. Na Nairobi. President ya Kenya, Kenya tawana, yomo Kenya tawana, azali tuti. Azali donc contre ba Congolais. Yo Congolais ko meka ko lekana na Kenya te po ba Rwanda baza kuna ba kobo mayo. Ngana boya ki komata Kenya Airways, na boya ki olega même na Kenya na Nairobi, parce que tolega na ba télévision, ba ebibiso, ba rosa la biso mabe. Na moni bijou Miguel Alobi, bonsoir pasteur, trop c'est trop. Kamerhe, il faut ko sala ye neti, Roubero azumbuma. Bien sûr, ba na kine vraiment, si ko problème ya linini, Kamerhe a yo ki sonite, a la ki si ma kamunyo sa linga asala, a yo ki bino sonite. Alors, tozo seng an opposition, tozo senga na ba kombatan meme ya IDPS ba oke sonite. Ba kitele na biro, ba kende ko lumbe, lumbe, luzeye. Po azando ki. Abibimi siye moko poasa. Alo awa sa suni na Congo. Oromona ako zonga akene na biro. Entre temps, ye mouta zo simbi sa kombwa president touche. Azo sakana na kombwa Tshisekedi. Azo sakana na ba Congolais. Alo Kamerhe azo merite. Ba Congolais nyo soubazan na kid ba bima ebele, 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 ba senga démission Kamerhe. Kamerhe azo merite ko sa susu, ni bourgoumestre, même chef abalabala te na Congo. Azo nga na Rwanda, asi asali business ebele, asomba ba ngombe ebele, akomi na mbongo ebele, se mye azo nga na Rwanda. So yi boko kwa obo maete. Et puis, en passant, tozo lo ba loko la mikolo. Biso lo za ba mikilis, to ba na poto. To landa ba frikente. Bat loko la o tu ba zon finga. Tala na uto tala na papa oyo makaya. Tala na papa wana makaya. Ana na problem pete tata senti rabi aza na ngote. Me papa wana azo se permeta finga. Yo na nga bat toza na poto. Biso wato somba ba sede na bango. Biso wato tinda na bango mbongo. Biso wato edaka bango. Biso wato sala kake bango ba zanabie to tala ka ba video na bango po ba so mwa mbongo. Bako mo finga biso. Ngwanda lo vime defao azalaki na Kenya. Ba meka koboma ete ndenge ni donc aza kolabo non des fois aza kolabo te des fois on l'a komi na Kenya asalaki na un an azo sa musique ni malamu ba Kenya ba komi ko protéger pour na azo sa musique yo mo monite album des fois ya tour azo le titre nango ya li chauffeur a trahir la chauffeur en ezanan eza Kabila te Kabila za chauffeur ya des fois o monite ke banda Defao Kabila za président Defao tika koyate et puis alors msusu popo yeba ke makambo zo baluka pourquoi Félix Tshisekedi ayambi le vrai Kabila ayambi mwana Kabila Emmanuel Kabila Emmanuel Kabila oyo Kabila le faux Kabila oyo ya criminel rwandais aluka kabomaye Emmanuel Kabila za na kin c'est-à-dire makambo changé na makambo ne changé pour ani parce que Emmanuel Kabila wa ko témoigner que Kabila oyo bino bobenga kie Joseph azali Kabila teme komone kanambe aiba kombo ya famina bango. Do makambo ezo chanche na nenga kosakana te
le 24 janvier et ali balle ezongi à zéro, comptoir ezongi à zéro, maramuti ezongi à zéro, ba Rwanda sikoyo fuba paratambango po cop na bango esimbité. Cop na bango esimbité. Yangwana andeko na nga tovanto milando tovanto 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 grand prêtre ndero sakanate mwana ya bundes lelo akoma ba côté mususu nzambe na nga pambolo ndeko na nga tova merci na moni olanda nga tout le temps merci mingi place o ali nzamba pambola bino nzamba pambolo na fami alors biso bana Congo eseneli to édiquer kamere to édiquer na ndenge nini. Ce qui a été lumbe lumbe et qui a bien, Martins Mobutu. Ba Mobutu peut pas comment il est belé, yo. Et qui a bien. Non, pasteur, ngombe moko ezali $1,000. Ah, donc, nde konanga bijou no ba, a pesi nga pri ngombe moko $1,000. Si ko yo multiplié fois 30. Talambongo wana e belé, olie, batin di kabana. Oyo bazana kubila kwa olia te bapesa mwa bilo kwa olia bana balala ribanda vital kamere ya mona kaba shege ya mona kaba onde bazangi bilo kwa olia matiki bana nanzala akeko pesa mbongo wana mbongo ya Congo epa ya Rwanda oyo azala chef d'état major na biso oya boma pli de ba Congolais oya za recherche na mona entier donc vital kamere ya sali yango na moi et puis akei azo sakana na kombo ya president. Nana si potaka Félix te po aza tricher aiba élection pe po comme ça Kabila partenaire na ye mais étant que président ya Congo ya mboka na nga d'origine na roni maté que caméra sa kana ndi wana miswa bato alors ba que président ko tazo regretté ndé ni bo invita ki été ah caméra caméra so yo kufite caméra caméra yo fo kufa pourquoi longola maman na Manchester okimsa maman na Manchester poani maman na za congolaise okimsa ka na Manchester poani. Pour biso to yebaki na ba mikanda kaza rwandaise Job Mukadi asa pasteur na Manchester botanga ne classe moko a témoigné bino ba toye bosolo na pasteur Job asa na Manchester ao soka asa sincère asa mosali na nzambe botu na yeso kamera ya bakutana ba yebana na kamera kamera ze koloni kamera c'est rwandais asa kongolete ba kamera ba Rubero ba nyanga soki ba nani wana ba nyanga miri soki ba nani bango tu bakoma ba prop ba kongolais na ndenga ba vanti. Ah, Tovan doit comment en France? Ah, Tovan, aux en France, na Paris, to na na province. Tinde la rappel numéro no inbox comme ça, soit na komi Paris na obengo. Kalamite na oya Paris, Céline na nga Paris, zakuna tokuta na ba mama, Hélène tokuta na kalana bana nyo surtout o baninga kamate ya proverbe 30-30 Didier Forme na rozala wana comme ça to partager mate ya ndenge zaka na tango ya Yesu na ba poste no nai. Donc bozo mona ke kamere Azali, spion, kamere batinda yowana, po, abad nako spionne nyo sotu oyo, président de la République, sa la rapwa simise touche. Christian Matondo, Christine Matondo, Albi, bonsoir, bonsoir ma soeur. Hallelujah. Namoni, Jonita Nzuzi, Albi, shalom, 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 shalom de konanga. Juanita Souza, Kunyeki, shalom, shalom, shalom. Donc, biso ba Congolais, to banda lisusu kolobela makambo ya vital te, aza Rwanda, ye moko alakisi biso ka avu Rwanda, to ye bisaka bato baza na Kinshasa, ba combattant ya IDPS, ba combattant ya ba parti politique mususu, ba kende kolongola vital kamere na palais de la nation. Abi makuna ko travaille sous te parce que c'est un traître. Ozo monde, c'est un traître. Ah boy, oui, ok. Tovando, inbox, c'est bon. Donc, si quand tu as un problème, tu as que Vital Kamere, yemo kwa yeko mitika, tu as vu que akendeki ko pesa ba rapport na Rwanda akosi kake matanga, akosi kake libala, pe akeko zo ba instruction e pa Kagame po aya ko appliquer na Congo. Ba na Congo, ba lusha, ba mouvement yo surtout citoyen, ba opposition, président Fayulu na président Mozitu. Kamere yemo kaye komitika ngongangoyo ayeko sakana na bino bino pe bo zwaye bo bengana ye loba pasa Congo d'abord ouais Congo za deja mboka na biso
Ouais, Namoni, évangéliste Samuel Ebinda, qui angata depuis Londres, Lobina Kebisa, Tchatumba. Tchatumba, c'est un aventurier. Tchatumba, qui poto, ba mema yko mema. Namawa, ba yoke lage mawaye, muto ya mema yena poto, ye, eloko mala, mwamona ki asale pa, muto anako boto le mwasi. Lelo Tchatumba, ba simsa ki touche, ba kosa ki azonga na kin, po ba kope se poste. Na yisa bino Tchatumba, lelo azo lala na salon. Nanda kwa mama moko na mawaka kazo la na salon na kin azo zanga na mbongo ya kozwa transport azo zanga na mbongo kosomba biye po azonga alo tia tumbaza mutu ya misala mabe bino mo bomoni misala na ye ebimi na poisa alo nzambe asokipe na ye merci ndeko na ngai na moni Gildas Baika la lobi Baidiki la lobi pasteur Zoba entre Kamere na Félix Ezanani Félix depuis Tobanda koyebisa ye ke Kamere azali Rwandais. Ba Taliban bayoka kate. Ah, voilà. Félix Tshisekedi azananou. Mwana Tshisekedi. Azali na opposition depuis kala. Ayebi ba vantir nyo soto a Kamere. Na yebi te. Ezaka ko lokande ba loka ki ye oubye marti marti. Nde tindaki ye akende kosala ba kor na Kamere. Tande Kamere azo samusaye. Kamere ne le respecte pas. Kamere azo humilié ye. Kamere akoma okomise lokola master na ye. Tala même so bazo tambola. Au lieu Kamere alanda na sima. Aya kadet batamwa net ba président mibale. Yangwana Mobutu aga Mobutu. Soit ba président na Congo. Toti ozo ba président za na personnalité lokola Mobutu te. Vraiment na tanga Mobutu. Yo directeur cabinet. Ya azo tambola. Yo ya otambola côte à côte na ye. Mais ba commando ba leso mbuma place wana. Eza passe mingi. Namoni Christine Matondo alobi akokufa munguna wana. Ouais, akokufa maman, mais entre-temps, pour le moment, azo sala biso mabe, azo humilié biso, azo humilié komo na ya mboka na biso. Comment ko ke na réunion ya libala ya moto azo ennemi na biso. Et puis fo boye ba na ba fête à mariage, ba invité à n'importe qui te. James Kabarebe azali bongo nokwa Kabila pe azali bongo chef d'état-major a comment sikoyo chargé à renseignement. Donc, ça n'importe qui t'es. Aza deuxième personnalité, ya mboka wana. Ce qu'a invité Kamere, c'est que bah, ça n'a pas lien en famille. Et puis, ce n'est pas n'importe qui a go pesa bangombe, ya go respecter coutume, ce qu'a évi coutume wana t'es. Kamere a go prouver qu'il n'est pas congolais, qu'il est rwandais. Voilà. C'est vrai. Tchatumba qui m'a émission. Mais Chilombo ako na moni bien tende konanga Bruno vraiment limisa na moni li na le mfumu sabata conseil ya Chilombo avandaka chez bango mbongo ya kofuta ndako ezate alingi kutu abeta mama na bango nani wana vanda ke pana bango alingi abeta mama na bango ah Freddy Kazadi Ekosiligate eza masolo biso eza contre baluba te ezali ke tolingi baluba balamuka parce que bayokisa biso soni tama vitala osala ndeko na biso pe ndeko na bino mwana Tshisekedi vraiment Vital Kamerhe ake kolobao Tshisekedi azo regrete ndenge nini bainvite ete ah nga maso na président de république osali biloko ya ndenge wana na kosunga yo bien bien na kosunga yo bien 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 ozala destituer pe bakotyo mbala moko na boloko normalement Vital Kamerhe soki Félix a esprit kaka lere azokita na aéroport Angili ndenge akoma kotambola ba jet privé bazwi ye mbala moko boloko amida bapesi ye koma ane ndumba lukaka mbongo bazongiseli ye soda moko ata capitaine moko bien adjudant moko akovanda na camp Kokolo parce que ndumba eza mawa trop eza mawa mingi namoni nani so akomi Viviane Mayunga akomi Tshatumba azokemba na Kinshasa bien sûr toyebi ke Tshatumba azokemba na Kin basimbisaki etouche asumba na nganda base eza te soki ozoke na Afrique fo ozalaka na base bato lokola biso baproverbe boye soki kaka na katani na Afrique na osala kaka video ou bien inbox kaka natindeli bana na nga botya 100 euros 100 euros 100 euros au moins kaka 200 personnes va répondre na 100 euros 100 euros na zui combien 2000 muta soma ka billet te asomi billet azongi pona na base a bien na solo la bien na batutu tout tala nde na zongi ne bino tout bo sepeli tala ka nde na zongi malgré eza ba batu musu ba démon
balingi nga na kobeta ba vie privée nanga awa. Mwasi nanga bana nanga eza vie nanga privée. Kaka ba membre famille na ba pire le ba koyeba makamuni ezoleka na mwasi nanga na bana nanga. Yoza master nanga tena obeta lo maso nanga pwani. Hallelujah. Chatumba amiko samaki. Chatumba azo kemba na Kinshasa. Bilo kutu batu mazo beta tali solo na yi represente rien. Ebongo zo ba mususu ya masolo makoloko tambola. Makoloko tambola zagi na poto awa alobi alandi kabila. Banda kenati kabila nenga zo kima Kinshasa. Atiko zo post. Ye kutu ana chance ba chele ata poazonte. Paske ba landaka, bilanda landa ba sa ideologi sa boule. Sans vision, vous tuez ça la rate. Donc, biso ba Congolais, to répondre li sou sou bato mabokete. Est-ce que tango be balé mondial ba zako sala maboke? Est-ce que zako solo la solo pa mapo mana bango? Ba vie ma soumou malgré akoma de blende, akoma moutou ya emper, moutou a refinga ba Congolais, zo ba moussou sa vie na ma soumou. Est-ce que tango ba zako sala théâtre, ba zako poto ba zako landa bango? To zako solo na bango? Te? Ba ba ninga la biso te? Ba musicien ko tozo so na bango poto kutanaka bazo kota ba studio bazo ya bazo bilamba bata maboke biso na bango to komi camarade bana mukoni a partir lelo na bomi ki camarade nyo so bana poto na bata maboke bokata ki camarade wana muta maboke aza muta maboke na moni pasteur poto ye ba ke Félix ayo ke la kaba congolais a bengana ka mère na présidence après a dénoncé accord asinyaki na kingakati wana bino nyoso tokozala sima na ye ya solo lobi bien lobi kandenga lobaka na makambo nde tokoyeba soki Félix a vrai l'idée toza faux l'idée et lokwa liboso faut ka mère a démissionné ou akanga ka mère et yami balé côté kutu ko boya bakor ko banga noté bakor wana le GC boyami. Kotaka na toile au moment na ba déclaration batu ya IDPS batu ya IDPS ba komo finga kabila na ndenga osangadate ba lobi même akokima c'est à dire côté kuna libala déjà et tout au bobi yango siko problème etikali kamere ndenga sambwisi biso ba congolais parce que l'air ya ke ko beta masolo azu ba ngombe na mbongo ya Congo akoko pesa James Waza bourra ba congolais c'est à dire amoni biso pamba apaiser biso amoni biso to na valeur te liboso na ye. À l'accès, il y a un prêtre. Il y a un prêtre qui est un prêtre rwandais. Si vous avez un tala, Félix a un Angola, a Zonga, a Longola, Kabila, Kamere. A Longola, il y a un poste qui est un tien à Bolo. Si vous avez un camp, il y a un camp IDPS. Il y a un camp, il y a un Rwandais, mais un camp, il y a un Congolais. Sorry. Ba Congolais, nyon soit mon entier, ba vous croisez les bras, ba zo se lasko bata la Félix ya solo, so aza leader ya solo, to azara ra mouto ba mone la. Me biso ba na ya Congo, partout ozali, to kota na kati ya distraction te, Olive Lembe azo travaye na ba Rwande, azali assassin, a criminel loko la bango, a kota na je na bango, o monite ba pesa gen bongo, a sangisi ba journaliste, asangisi ba comédien banda sangisi ba comédien ba zongi ba komi ko finga bana poto baluki guerre moko po ba distraire biso to bi mala distraction ana parce que soyi ba to maboke ba sidisi ba journaliste o pe ba zongi mbongo fo ba sala la musala o ba pesa ba mbongo ba bando finga biso ba to poto ezali ka rapport na ko créer distraction bango ba sala ba vanti na bango ba zo sala donc to ke banango to tomber na piège na bango te. To répondre bango te baba ta niveau na biso te to comprendre ka ke baba tu fo kata masolo na bango bo tala ka maboke na bango te bo tika Olive Lembe na ba Rwande bala na masolo na bango bo tala makamu na bango te problème ya makasi kaka bana Congo ba lusha ba jeunesse ya nini ya Kinshasa bana changu bana ya nini ya ba parlement debout bo sila na kamere. Boke ko zélève mana palais de la nation bolobi kamere oza rwandais toye ko kangayo et si soyi ti seke dia osala ngote bino ba congolais bo sala ngo alors to komi ko chité parce que li solo ki to ko le 45 minutes té pasteur a solo pe o a terre malamo a terre a plus de 45 minutes té tozo ka le susu kolomboka
Pote to kabona malam. Kolomboka. Oh, ebe ta te point. Seigneur Jésus. Entre-temps, bande konanganyo surtout il y a Manchester Naza déjà na kati ya terrain to kutanaka yuza malam. Kamere fuba kangaye. Kamere futo sila nanaye. Kolomboka lakisa bizalele ya ba kolomboka. Lobby emission ko zala te to kutana na susu mardi et mercredi na même heure. Yes, sozan kolo. Kalamini te ba Rwanda ba ko parata mbangu ko plan na bango échoué. Mbote mbote et panabino. Ndako ezala toujours chauffé malili ya makasi. Mwana poto ya malamu alukaka musala. Pope simba kate, kindumbe ya mabe. Batu nyonso balangu akaba okota lola te. Nalingi bino mingi. Merci na baoyo nyonso bazo soutenir na merci na bino nyonso bolandaka nga. Tokutani mercredi na même heure. Pourquoi malamu na bandako na bino. Bonsoir, Glory en Foumou. Bola la malamu. Bobenga mande bonabino basila na la kamere na Kinshasa. Pe bo reponda kasu bata mabokete. Malade et ton dans la mboka, va Ebola, Sida, Olia et comme on a passé ban à 11 ans dans sa Kindumba, Bachade, Bachade, Baola, la Libanda, Bangombe, Kamera, Kopesa, na Rwanda. Merci, Françoise et Sophie, Shalom, à lobby, merci grand frère, merci Mingibo, à la malam, tout le monde est sur le lobby, mercredi, même chaîne, même heure. Bye bye for now. Yesu azankolo.